Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Fleur Monde HD ya Dembo mwasi mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona boye lelo tona masolo ya sport, tona masolo ya bale. Na partage yango nga moko te, na partage yango na sénateur Beke, babi l'homme du moment. Hein, ye moko boyebi kaka l'homme du moment, alobi TV eza radio te. Donc tant que actualité ezali, ye fo aleka na TV mpo ale mpe na place ya kobomba yango te, fo ayela yango kaka bino. Merci na abonné na biso bazali kosoutenir biso. Merci à tout le monde oyo mazwaka temps na ye ya kotala biso. Vraiment un grand merci na bino bisika bozali. Oyo azwa nano occasion ya kosabone te, soki okuta na émission pour la première fois, osabone, opartage, okommente, yango nde esalaka ke toyela bino baactualité ya sika. Malgré moi, malgré saison, mais biso toza wana kaka mpona kopesa bino le meilleur. Donc voilà, baremerciement na tout le monde bao balingaka biso vraiment mingimingi, bafidèle na biso, hein, bafidèle na biso oyo bazwaka mwa terre otala biso, bambote na bango bisika bazali. Donc sénateur Beke, soki tokosola même langage, okopusana déjà awa, topanzela biso teke. Donc voilà. Ma sœur, la plus belle. Na biso, désolé, na biso sho eza te, actualité ebengaka biso kaka. Boni? Bien, mwasi, boni? Ya eleki, boni santé? Tout est parlé. Puis nga azalanga bien. Nga soko omoni nga déjà, bato ya kitambo babi motikile bango tout 27 commune, bacommune na yo nde o bafe bacommune eza yanga te. Boni santé? Santé na ngolo. Boni loketo show? Choko moto pepele, kobosana loketo show kaka te, tunaka Paizilo. Kusu prêtre. Natulaka ta wenza mabende ya. Te, wenza bijou na Matete. Natulaka bango. Mambo maître lema etisanga mbie. Bango nde fola tunaka, bango nde fola tunaka. Wana motolo. Ok, on est ensemble. Babi na président Beke, sénateur Beke, donc président bana Matete, ngai naye tokendaka kaka bongo. Bon, lelo tobengeli yo par rapport ya match ndenge elekaki déjà, victoire déjà esalaki ono nde nini mpona victoire ya RDC na Mauritanie? Mpo na nga, victoire ya RDC na Mauritanie, atake Beke, mpona kobanda lelo mpena bato nabwaka ya bolimbisanga, naobanda na bato tobanda na bango 20 mai, yaya simanga papa nazangisa, toye na Martyr, toteki babillet Vita Muludia, Vita Primeiro d'Agosto. Martyr efongwami, Kabula atieli biso vert blanc, bato Vita bake na moi avant 13 heures après midi, moi esali bende, bato Vita bazwa moi. Donc masolo ya bale eza nde nga, surtout na France eza nga. Bon, mpona victoire ya Léopard na Mauritanie. Na Mauritanie, mpona victoire ya Léopard, félicitations na baléopard na biso, surtout na bloc na biso ya milieu ya Mutusami na Pikel. Ya mpona victoire ya Léopard, félicitations na mayele. Donc oyo nano nalobi nano eza nanu napesi nano milieu na biso nanu kaka courage, mais nakopesa bamasala nga oyo tobanda na bamasolo ya bale, etinanga Ndula Mazoa, Gelo Selo Mukuna, Papi Chibasu, Shikwa Zambrota, wa bamasala nga père nango amema nga na 20 même ta liboso, Kayunzala Mbila, moto pamba mopaya. Merci mon vieux, nayebi ke bientôt Paris ozala. Donc tozala aka mingi te. Ok, merci beaucoup. Alors kobeta lisolo ya Kaunzala Mbila déjà, bambote na yo esika ozali. Vraiment mon vieux, on est toujours ensemble. Évolution ya Léopard lelo, ndenge ozomona Léopard, ndenge ekomaki mal réputé, ndenge ekomaki bajoueur babetaka, mais bajoueur kaka bakisi ebele, bale mokie, ekomi ya bapro baloko. Lelo oyo tokomi sikoyo na équipe moko oyo eza solide, uniquement ya bapro. Okoloba nini par rapport ya Léopard? Bon, nga mpasi na nga na Léopard oyo tobeta lelo, de Léopard ya 2023 oyo ya entraîneur na biso de sable. Ah, Sébastien. Sébastien. Nga Léopard oyo naomona lelo, banda nga abotama, bilenga ya Léopard oyo naomona lelo, mpo nga nde naleki na TV mpona alobela mambo babale, monde entier etala nga. Bato baa na baÉtats-Unis, bashira boyele, bato baa na baAustralie, bato baa partout na monde, na Brésil, partout bayebi qui est Beke. Je suis le seul Beke. Après Beke le grand, naza mutu moko na kopia kombo ya Beke na mili ya bale. Bango tu bakuswa. Te, nga na Beke ya surnom. Ah, ok. Beke eza moko, donc Beke eza Beke Tivoli le père, le vieux. Nga sikoyo na Beke moko. Le fils. Nga sikoyo Léopard oyo namoni lelo, mpo nga na ye Léopard oyo ya Sébastien te. Ah, ok. Nga na ye Léopard mpena ya Ya nani? Ya 88, je crois bien. Il ezalaka nde bayaka tiaka entraîneur ya Lima Congo. Ya ba Richard Mapota. Donc baekakia. Ba Richard Bapota te. Banani baemedo. Bamasudi. Ah, ok. Baye ya ngoma, bajuif. Nga omoni nga mokolo Martyr efongwama. Première match ya Léopard Malawi, nga azalaka. Na raisonner père na nga do makolo Adonis na Afrique du Sud. Wana baka na terrain oyo tozali libanda. Te, wana bongo série wana, ntango nalobi naza mwana 70 ata na mwana 80, nazalaki ka Martyr efongwami, naza mpe ka mwa gamin mpe grand, un grand dans un corps de petit, quoi. Mais nga banda na banda ota Léopard. Bonga na bandi 20 mai na 1987. Première match na nga, vie na nga Kayu Nzala Mbila, na vie na nga Pai Zino, na vie na nga Prophète. Ah, Jéri, basimbanga na loboko, tokenda wana. Kayu abeta Is Kitambo wana na Kongolo, baekutu gol, ba JP Congo. Na ima na Baamerikani, Bafido, Bamimi Orange, Bakoba. Donc Ebonda, Bakadima. Oyo ka vita ima na Masudi akanga baya na tolo. Abandi 20 mai na 87 88 na yembe ouverture ya Martyr nazala. Donc so na ye mpo na Léopard, bandanga na botama beki bao bayebi nga na milieu sportif, nasali génération ebele. Na bando omema bana nga, bapapa bapesa nga bana mpona ya na bon stade. Bapapa bayelaka nga mbongo mpo bayina ye na bana stade, mpo naza mwana Barumbu, toye Yolo, ebetiki Mwenza 20 mai wana okamani efo mpona bayina 20 mai, nga bayina Kimwenza 20 mai. Nayebi Léopard ya 88, ya, no, ya 90, ya 92, ya 2000. Donc ti Léopard nyonso tu ya lelo. Mais nga banda na botama, Léopard oyo ezosepesa yango nde Léopard oyo eza te. Eza Léopard moko ezosala barésultat moko boye, bozocroire te. Ekobi ke tocroire te wana par rapport ya image oyo Léopard etikala nango, to par rapport ya bano bato oyo azobeta, oyo bavivre mingi na Congo te? Non, eza makambo ya ovivre te, eza makambo ya Léopard, ya Léopard Simba ou Léopard, parce que toaka na Léopard, parce que tokotaka mpe kaka na Léopard d'Isaïe depuis ti lelo, Léopard du Congo. Nga banda na banda, banda na bandi 20 mai 88, nakoti match ya Léopard na 90, naye na 90 chez nous les Français, mpona biso Bafrançais. Banda na banda otala Léopard, oyo bakombo tuna mona na Léopard, oyo bamutubile Santos, oyo batrésor Mputu, oyo barum. Mais Léopard oyo lelo nakomi fier, nakomi na équipe moko boye esala nga fierté. Okobetela mpe Paris Foot. Nakobetela mpe Paris Foot, nayebi ke tosala résultat. Eza banda nga nabotama, age na nga naza déjà, moi déjà naza koavance déjà, kala te naokabola siècle. Donc Léopard nango oyo nasepeli eza Léopard oyo surtout na barésultat. Banda. Banda na botama. Banda résultat ya Léopard oyo, banda sélection oyo ebandi. Banda sélection oyo ebandi, mpona banda na obakisa su mbote na bapartenaire na nga mpona avance: JC Boya Faron, Vero Kaparka, Olga Colonel Virus, Donel Kapo, bofu na nga Yvon Eric Fuku, vie na nga Junior Kibala, Maître Feli na Amien, petit na nga Vicky Snack. Omoi Léopard, banda Léopard ebanda, Léopard oyo mpenza tovanda po bato mosusu baocomprendre bale différent. Mais nga na nga beke masa na nga sele omuku, nayebi, ayebi ke Léopard oyo ezosala eza Léopard oyo esalama te. Ok, alors par rapport ya sélection mpe kaka ya Léopard oyo mpona Coupe du monde, est ce que bazopromettre biso quelque chose oyo eza positif? Tozela yango? Mais tokozela yango te. Ndeni toa déjà na équipe moko eza déjà, toa déjà na bloc. Eza kaka nde Kongo ala motema mabe siko. Bana oyo ndoka na siècle oyo tokomi, bale ya na osu nde toanda okanisa te. Kala ezalaki aruma oti Vita Puta oti Mazembe Biscoche oti Imana, oyebaki sebe boye ndeti bobloke. Siko lelo eza nango bongo te. Pikel toyebi famille, toyebi ndenge abanda bale te. Mutu Sami tomoneka na Léopard, ye azoya osala mosala na ye. Polémique ya Vita ebanda, moto ebanda ofreiner Léopard. Kote oyo Vita esengi Nzala Mbila kota, kote oyo Vita esengi Kaskito akota, kote oyo Vita esengi Yemwani, Eyimana esengi Yemwani, kote oyo Vita esengi ntango mosusu totya nde nani, najata nani, Mungusu. Masalanga mwa matete, joueur mpe kaka ya Vita, tomonzwa siko ntango boye boye. Siko Léopard oyo toza na biso na toyebi na biso bana yango te, baoya talaka toza na Léopard moko boye, babengaka bango banani? Donc baoya na volonté na bango moko. Eza Léopard moko, il faut to remercier yango. Donc nde baza na bato bafuti bango mbongo te, mais bazoyaka na volonté na bango. Mais. Te, oui, faut tolobela yango mpe ko. Oye, bana nde babongo baoya na amour ya patrie. Donc bana so bazalaki Amour de la patrie, oui. Donc so bazalaki basoda, mais guerre ya Goma eya te. Bajoueur ya Léopard, parce que baa déjà babénéficiaire déjà ebele, baoya par amour. Est ce que jomona Léopard oyo déjà ezalaki te? Léopard bamamala bakulu obala moke, mbongo moke. Déjà ka bana baswanela mbongo. Non. Yoka ti prime ya Léopard ebima chaque jour na même montant, bazwa mpe bacompte. Mosusu babanga tour oyo. Te, eza nini? Ezali ke bazali baza bavrai. Bavrai ya mboka, ouais. Bavrai ya mboka. Donc baosala, balingi mpe ke na parcours na bango. À part po Léopard oyo tokendaka mondial na 74, eyalaki kaka ke après champion d'Afrique, batali Afrique noire ekende, tokende ndenge ndeti na grâce. Mais Léopard mpo ezala qualifié na Coupe du monde, tokenda te. Mais tozala na bagrand joueur ndenge tozalaka na bango, nde bato baolingaka Léopard ebeta na technique. Non, bale eza résultat, parce que bana oyo baoya na Léopard baza barésultat. Bana oyo makambo oyo ya baprêtre, oyo ya batitele, oyo bani baa nango te, baoya na amour ya talent na bango. Topesa befort. Bamona mpe baRonaldinho bapesi baespoir na bamboka na bango, baMessi bapesi bacoupe du monde. Baza na posa ndenge Maroc autaki kokóma na demi finale ya Coupe du monde. Pourquoi pas biso? Po biso togagner ya Maroc. Mais bana oyo Togagner déjà Maroc. Bosco, so Maroc aza na capacité akende Coupe du monde. Ok, Coupe du monde, pourquoi pas biso? Bana oyo baolinga bapesa bavrai siko eloko ezoboma so bacongolais na bale eza résultat. Bale, omoni système de jeu, tout entraîneur osala, bale yaka kogagner. Bale euta na 10, euta na 11, non, c'est pas football. Euta na 2. Euta football oyo baloko oyo nde Ibenge azalaki te. Ibenge mpe azalaki bien, mais problème eza ke bale oyo tobeta lelo eza bala résultat. Donc on parle sur les résultats de nos Léopards. Ah ok, alors si to comparer génération ya lelo na génération ya kala, différence na bango na système de jeu eza nini? Te, le problème c'est quoi? Lelo système ya Léopard, Léopard ya lelo, système de jeu eza victoire. Victoire. Tozala na Léopard ya bagrand prêtre, ya bamutubile Santos, ya bakabongo ngoi. Tolonge toye victoire ya baekaki, ya ba El Ngombo, bapapie Ndongo, badide Ntimba, baemeka Esanga, Mamale, bapauvre Kasongo, Banza, Bakulwe. Ezalaki bien, mais Léopard lelo ezalaka résultat. Ok, donc oyo wana kala wana bando ko résultat ezalaki mingi te. Te, résultat ezalaki, mbe ezalaki bando abengo Léopard ya bacalcul. Siko na ngonga oyo, Léopard oyo, s'il te plaît, calculatrice eya te. Calculatrice eza te. Eza. Mais eza na mutu moko agérer match na biso oyo ngai na toyebi. Te, ye bon, kogérer match sikoyo, kogérer. Ah ben si, ben si, mort mort, toyebi mort mort aketa, aza toujours wana. Alors sikoyo, par rapport ya mort mort lelo oyo na génération oyo, qu'est-ce qu'on peut dire? Ve na nga Ndexon Mbi, Ndexon Yimbi, ve na nga ve papa Ndexon, ve papa, bonjour ve. Bale lelo eza nango makambo wana te, mpo so ve azalaka na sommet, ta mosusu bamama mosusu okutana nango yango te. Parce que ve aréclamaka kaka, soki aréclame mbongo mpo bajoueur te, akoréclame mbongo mpo bacomité ya nini, bavoice ebima, oyokaki yango. 10 % eza langage ya bazairois, ve aza badomaine na ye. Bosco aréclamaka nini kasi? Te, kokotisa ve na ve aza bato badéclaraka lelo, eza ve na makambo wana ya badomaine mosusu. Na makambo ya Léopard lelo, eza na makambo ya ve te. Po Congo ezalaki na mbongo ya kopesa, soki mpenza ezalaki na mbongo ya kopesa ve te, kopesa. C'est mon père, parce que natangi na mongo afula, nayebi ve mpenza na BNV, chaînette ya monene bote ebele bamona ete nga nazwa mona, nazwa chance bamona ve na bamasanga motikile. Nayebi fara fara na livulu, mais eza Léopard toobeta te. Léopard toobeta lelo eza Léopard toopesa chance. Ye azala ou pas? Azala, ozala te, Léopard toopesa chance. Po soki eza mpona mbongo, bon, malgré condition, mais président Félix aza mpe mwana, aza mpe président. Tovandi na 10e, tobima mpe tokenda ve, mais soki mpe aza moto ayebi yaya, po avanda mpe na Belgique, mpe na famille na Belgique, po apesa ye mbongo, tokende mondial, tozwa coupe. Esa est ce mpo ozwa mondial eza kisi ya kisi te. Bana oyo nde baobeta Léopard, baobeta na amour vrai. Po bamoni banégligage, banéglige bamasa na bango ndoi, bapegi Luindula, bamavuba, bapesi bango, basélectionne bango kaka mpo bafina bango. Bazwa baexpérience, bamasa na bango ebele bayaka na Léopard, bayaka omoni meme Makelele na Zidane. Parce que Makelele abeta équipe nationale mpo na Zidane. Donc isiko bana oyo balingi na bango babiloko wana te, baye baoya ti bamosusu mpe baobeta te. Mais pourquoi baoyaka sélection? Mosusu nde pecho azobeta, oyo azobeta IFAO, a titulaire na équipe, mais na Léopard aobeta te. Mokau soki je crois bien. Donc c'est ça, biso sikoyo topesa nde Léopard oyo chance, parce que ya Léopard oyo toza na 2 points, mais togagner Gabon na Libreville, tokomi tobimi na 12 points. Toye mondial, togagner Égypte ya facilité, ata batire obimbe, c'est normal, faut topesa Léopard oyo chance. Ngai mpo na ngai, mpo na Bacongolais, tosunga Léopard oyo. Ok, alors nde baza wana sikoyo, est ce que selon génération, système de jeu ezalaka mpe na ressemblance ndenge ezalaka? Ah, nde namona Gelor ndenge abeta boye, abeta on dirait Joël Kimwaki, eh? Abeta na jeu, système de jeu ya Joël Kimwaki. Est ce que génération oyo mpe toza na bajoueur oyo eza na mutu moko azobeta lokola Trésor Putu, moko azobeta lokola Joël Kimwaki, to bango bayeli biso système kaka o azobeta lokola Kylian Mbappé? Te, non, omoni bale ezalaka na bale po na vie tout toimitaka bato baza déjà devant biso. Ndeti kaka na imita père na nga. Omona nga boye, père na nga déjà maître politicien, premier journaliste azala na nini na conférence de presse, na nini, na conférence de Berlin, na table ronde. Père na nga aza le plus jeune journaliste. Na longo nalandi bandoko na nga bakangi Lixon. Ok, ah, Kangi Lixon, donc Lixon Kangi, Abeda Chou. Abeda patron bogos, donc journaliste patron bogos. Ndeti nga koloba, eza yango ya famille. Père na nga aza le plus jeune journaliste na table ronde. Aye wana azala na conférence, apesa bamotion oyo lelo ti lelo na conférence ekata mpona bamotion. Père na nga, eza teke na ye yango na ye parce que na bale mpe ezalaka. Parce que mais bale ndenge oma ndenge na bina ndeti père na, mais na papa na nga te. Nakozwa ndie ye po père na nga aleki nga na oloba français, na oloba anglais, na oloba espagnol. Tolinga mpe tomona ke nani azobeta bale lokola Matumo na Rumu. Moi joueur moko lelo azokima lokola Biscotte Mbala. Biso sikoyo nayebi te soki ezalaka complexe, toenviaka, totalaka kaka système de jeu ya bato ya libanda. Yango mpe ezalaka très importante. Secret Léopard eza Léopard. Léopard banda tobotama, Léopard eza résultat. Nde barumba putu, babiscotte balia bale na Léopard. Mais omona Léopard ebeta bien, ava bien ekota, ifo Biscotte akota ata mosusu na deuxième mi-temps. So Biscotte ambadima ata mosusu joueur de moins, omona ata mosusu velanga nzela mbila opela na imana na Sodigraphe na Léopard boye. So batelemi ntango mosusu na DNF afita boye, amona pache te. Ntango mosusu omona yemoni azotya imana babi, aotya fita babi, aye na Léopard boye. Mais soki batie na ka Léopard, tomona tie babi. Le problème, c'est quoi? Totika kopesa Léopard na basystème na bato, parce que Roum alia ballon, akata bapasse oyo elaki bapasse tout na Léopard. Lwalwa Trésor, mwana Matete mototo, abeta babale oyo ezala babale. Nakobeta dia lisolo mo boye, Masanga Sele Omukuna na imana contre fan arata bi, tolanda ye. Mais na Ngola akomaka Nzambe na Kabush Corp. Nzambe abi. Nzambe abi na Ngola. Donc capitaine ya Rivaldo Sele Omukuna, nayebi ke Abel Saviola, Dax Gitondo, Jilago, omoi nde ezalaki badocteur Lami. Mais Sele oyo capitaine ya Kano, aye imana mwa balance. Mais ntango ayaki Angola, akomi Nzambe. Bapelepele tolandi bango na bavita na tolandi bango na mabanga na vita ya pele pelepele masa. Mais na Ngola Nzambe ntina équipe nationale. Lama omoni bale eza na système moko te. Oyo Rumu apesaki eza te ke oyo Pikel to mutu Sami apesa, moni se. Donc oyo eza plus important, yango wana. Ah ok, alors par rapport à baentraîneur oyo baleki, Claude Leroy leka, tomona baping pong, tomona baibenge. Alors eloko nini okoloba par rapport ya tous les générations wana na Sébastien ndenge ayeli biso lelo? Bon, nga mpo na Sébastien naosepela parce que aza l'homme de parole. Lelo tokomi so tomoni joueur na TV, soki toza aposa na équipe nationale, Sébastien so akomeli joueur, asali nini, aye. À répondre. À répondre. Crédibilité. Donc bongo Ibenge anasa yango te. Te, Ibenge, bon, omoni Ibenge. Azosola bapourcentage. Ibenge nga na, mais mpo na coach Ibenge, ndenge olobi, nga mpo na ngai Ibenge, nga na ima, nga na Congo, à part baexpatrié na baentraîneur, naza kaka na Lima Kombo. Na ve na nga pauvre pe ya son nom, prof Bibey Mutombo, mpona ndo atekele babotine sere na nga kapaka ndo atindi na nga ya Patrick na Kipista wana bateke na matite. Ah, ve na nga Blaise, nakanisi ve na nga, ah, ve na nga Fili Mungwa. Ya koloba ebele, mbe toza koévolue. Moni nga Ibenge aza meilleur entraîneur parmi baentraîneur ya Congo, comprendre, parmi bameilleur ya Congo. Ibenge po deux fois finale, demi finale, troisième place, a marqué avec prof Watunda. Mpona système de jeu ya coach Ibenge eza mabe te. Bale eza na moment na temps. Kala tozalaki kobeta 11 11 7 8, 9 10 8 6. Lelo bale ekomi ntango mosusu bobeti, kala toanda kobeta 4 2 4, bale ekomi lelo ntango bokobeta 1 5 3 1, bokobeta 3 3 4, bokobeta. Donc bale ekoma na bandenge ebele. Siko bale ya Ibenge na bale ya lelo ya Sébastien. Ya Sébastien eza bale moko te. Ibenge aye na selon ye, Sébastien mpe aye ye selon ye. Comprendre? C'est ça. Donc ntango tozoloba bongo, tozoloba mpo toyebi oyo omoni na bale ya Congo. Lelo eboma bale ya Congo, tokovivre to na bapense enoka. Bale ya résultat, bale ya pensée te. Coach Sébastien ayeli biso kaka résultat mpe kaka même équipe na ye oyo bona bameshaka. Soki lelo meshaka beti, elobi akotya Sila, lobi Sila abeti mabe, akotya Wisa, lobi Wisa abeti mabe, akotya Sende. Azwa mosusu te. Kaka bana na ye wana. Mais ye plus important eza aosala soki ya résultat. Parce que ma sœur, s'il te plaît, malgré nde toza moto azosala résultat, tokondane nani? Ok, alors lelo bacongolais badécide ke Sébastien akende. Neti yo, mabe nini ozomona, omoni epa Sébastien mpona lelo oyo congolais akomi lisusu akende, akende? Bon, bazopropose biso nani na place ya Sébastien? Sébastien akende. S'il te plaît, bafrère na ngai, biso tu toyebi bale. Bino bolingi Sébastien ke mpo boremplace nani? Yango ngani natuni question. Yango nalingi natuna mpe bango, natuna bato borépondre ngai. Peke yeyo, bamare na ngai tu ya Kamaniola ya vemo ya loso na madesu, bamare na ngai manioko, bamare na ngai matio manioko na safu, bamare na ngai banzungu ya loso na madesu na zikida wana tozwa ekota martyr. Lelo bolingi Sébastien akende mpo toremplace nani? Entraîneur azopesa so résultat. Léopard na ebima na 12 point te. Poule moko na Sénégal, Léopard premier. Impossible. Tozala na bato ko. Ezalaka impossible. Ezala te. Léopard, c'est calculatrice, mais Léopard lelo toza boye. Ozalaka ke ndenge poli boye. Likasi tozela oyo apola aboni boye ko bino bosaka na bino bosaka na Sébastien to ndeni bino bali Léopard oyo ebeta ndeni. Sébastien ya Faci Beton. Wati Faci Beton ya Sébastien, merci mpona Léopard. Sébastien mpo bavita imana esala yango elingi, mais mpona Léopard moye te. Boni boye, sixième journée, 13 points devant Sénégal. Yo mbula nini oleka Sénégal na point? Sénégal na poule na biso sikoyo toa premier. Au premier ko 13 points. Babina bacongolais batalaka match te. Pesa bango na évolution nanu. Zela. Zela te, pesa bango na évolution. Premier match tobetaki na nani? Na banana na ve nanga ninja. Te, kobanda na mutu te. Premier match oyo tobandi oyo. Tobeta première journée na Soudan. Na Soudan, toganye. Topoli 1-0 par erreur. Comprendre? Ok. Deuxième journée na, je crois bien, na Togo. Ok, wana élimination ebandi. Élimination ebandi, toganye. Toganye Togo. Toganye Togo. Tokei na troisième journée. Troisième journée, Mauritanie to nini? Ya Mauritanie auti oleka. Mauritanie oyo eza sixième journée, po toa 5 6 na poule, toa na oyo sixième journée. Toganye. Tokei na Sénégal, tosali nini? Toye na Martyr, toganye. Toye susu 4 journée na 2 journée tobakisi. Oyo tobeti libanda. Toganye 1-0. Libanda na Gabon toganye. Na te, wana Gabon elekaki. Tobeti na Soudan, na Martyr toganye 1-0, bafingi Léopard. Mais tokei na Mauritanie, toganye 2-0. Omoni ke vision ya entraîneur eza vision ya biso tokatisa te. Topesa mutu chance selon befort. Befort na ye. Dans la minute oyo toza premier na poule na biso. Mama, ozala premier devant Sénégal. Sénégal oyo bazali omane. Baba. Ya banani oyo nani, baidris oyo banani, ozala premier devant Sénégal, boni boye ko? Siko nayebi te, bacongolais oyo balingaka Sébastien te, bolingi Sébastien asala nini? Donc nde toya boye, omoni elenga premier ti septembre. Septembre wana, Chancel même aja ozwa équipe. Oui, ça déjà aokende piquet kotala nde toa boye, nde toa boye na mars a bilenge otala ti septembre. Oyo bajoueur batekaka bango te, bakotekama. Oyo batekaka bango te, bakotekama. Moi résultat basali, oyo bameshani bana Nantes, bakoke mpe Real. Ok, bien. Donc bakokende mpe. Tokobela mwa joueur abeta na Real. Towana elengi mo boye, towana elengi ya 6e te, ya 5e te, tosela deux match ya calculatrice. Elengi oyo towana ti septembre. Bajoueur na biso nomona ata moko ake te, c'est ça le te. Mama, natuni yo, elenge oyo Léopard abimi premier, 13 point oyo esili a na max. Bilenge oyo toya nango. Oh, bamatch esili. Te, topemi te, totika na 4 dernière journée. Retour. Te, 4 dernière journée po tobandi déjà retour siko. Bilenge yango. Déjà retour. Toza déjà na tokoti déjà 3 points, déjà toza déjà 3 points ya basket. So bilenge oyo nde toya nango, Léopard premier, tous les journaux la monde, Léopard alongwaka premier team kolo babeta septembre. Mais quand même 5 mois ya premier eza mabe. Te, eza mabe solo. Biso nde bakongo to mita mabe. Congolais na motema mabe. Tolingaka réussite te. Congolais aza nde nini? Congolais azali ndenge nga na ya boye. Ta mosusu wana mwana nde abeta na Lubumbashi na mwana Masanga de Lukau. Soda putu nde Elifante aza kuna nde kimwaki aza boye. Ngai alingi nde nini? Nazwa mwana Dembo na China Léopard. Soki petit na ngai Shadrack Akolo nde petit na Shadrack Akolo nazalaka na ye. Ata beta koleka Edvi, il faut kaka bazwa ye. Lokola pela nga bière, nalingi kaka batya Shadrack Akolo. Sikoyo eza babala kala, babala oyo tobetela ngo. Bamboleza benekeli ozalaka na poto. Ozalaka na poto kotinda babala oyo eza nango bana na bana oyo bayebi na nga. Nakutana na petit na ngai Yannick Bolas, atuna nga boye: "Yannick, ça va?" Asingai: "Thank you." Eza Yannick atunga: "Tu me connais?" Atunga: "Tu me connais?" C'est fini. Ndenge akenda boye, esila. Est ce que Yannick na Léopard esalani? Il faut topesa bano chance. Babale ya bafamille ezalaka su te, opandeme. Donc bale ezali te ke topesa bale moko neti tosala soki nde nini. Ok, alors mot de la fin, sénateur Beke, tokabwana parce que oyebi kaka tocourir derrière ngonga. Te, naza na yo, naza na yo, naza no grand pote mare, naza na yo, oui. Ok, mot de la fin, tokomi na sur émission, mot de la fin po toclôture. Nga mot de la fin na ngai, atake mpo na ngonga oyo eza Indubili Sport na Fairmont TV, na Fairmont HD. Na oyo bino kaka so eleki so Léopard obeta alobi bongo, banozwa makambo te po bale eza nga. Matete, bale eza nga. Selo Mukuna nabosani te, le doyen Donat Tokala Watara, le chef présent, tous les joueurs à Moamba, charge ya France, Donat Tokala Watara. Nabosani te ve na nga Kayu Nzala Mbila, mopaya ve na nga simbanga oti poto na 88 89, akotisa nga 20 mai. Yoka bote, mais lelo bale tokosenga na gouvernement congolais bosunga. Reconnaissant. Bote basunga mpe no baclub na biso, basunga baclub na biso na ngonga oyo. Bamasala nga Kabu, batokso Boble na Kayongo, Bob Diouf, masala nga so abetaka bale, bapesaka banini te. Bofu na nga lelo mbele nayebi ke baumbu baza. Merci, merci, sénateur Beke. Mot de la fin po tokabwana, po so bandi yo na place ya réponse yo. Te, mot de la fin eza ndeni, me ngai napesa bacongolais, naoyesa tous les Congolais, mpo ngai naa na génération ngai nasali déjà demi siècle. Loba na bacongolais. Ba bacongolais, tous les Congolais ayebi Beke na domaine ya bale, mpo ngai azwa chance babeta bale te, mpo nalaka ya président, toye na bamasa babeko ya président. Ndenge eza, tous les Congolais, bopesa entraîneur oyo chance, topesa Léopard oyo chance, totikela ye charge na ye. Totopola deux match amical, mais totoganye 2 points oyo ya solo, parce que lisumu eza oyo. Dimitri ayambi deux match ya Chelsea te, lisumu eza. Congolais, Congolaise, tout esika bozali, Léopard. Soutenir nanu Léopard. Imanien, Veclidien, Mazembe, Lupopo, biso tout topesa entraîneur oyo chance, parce que aa na confiance ya bapio na ye. Lokola azosala biso résultat, totika makambo Ibenge, totika makambo Watunda, totika makambo ya Claude Leroy, tosoutenir Léopard wana ya Léopard na biso, tozwa mpe chance. Tala Stade de France yango oyo ti déjà kala te, 50 ou 40 quelque. Sikoyo biso tokokende mondiali te. Nakopesa bana 70, bana 70. 2026. Toya mondial. Toya mondial, c'est fini. Ok, merci. Toya mondial, tolongola motema mabe. Merci beaucoup, sénateur Beke. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Sénateur Beke, un grand merci. Nathan opesi biso vraiment. Merci na babone na biso nyonso tout. Merci à tout le monde oyo alingaka kolanda biso mingi na Flair Monde HD. Nayesaka bino Flair Monde HD, bozapaka actualité te parce que botikalaka kaka awa. Yango nde esalaka ke bomona bamerveille ya poto. Moni poto yango, Stade de France yango wana. Biso otelemi awa parce que tobeta masolo ya bale. Bambote na Peleta Mfumu, Guy Massamba le directeur, tobosani te Rocky Massamba da Silva le millionnaire d'Angola. Oyo nyonso alingaka Dembo Wemo, on est toujours ensemble, hein. Blanchi Nzonza, le roi de Givenchy, Zikondo Putu, Babi Papa la Blanche, boza tellement ebele, Edwika Bongo Djogo latéral, à ma grande sœur chérie, Eliane Ochudi Mwasa Pembe. S'il te plaît, la grande, nabosani te, ve na nga Adolphe Mabanga, ve na nga Ninja, bazanga tu ya Kuka, na Ruaou, J3 Musampa, Dide Mama Sandi, fondé de pouvoir tozani awa, CD ya Gezo, JC Boya Pharaon, pour na sport à suivre. Babi tokuta bopola mbala nsima, tobosani te Joël Kimwaki, un grand merci. Eh, sa mère. Ba joueur na biso, tozela bino. Flair Monde HD azaka na besoin na bino, franchement, tozela bino vraiment. Aboyela biso actualité, toza na besoin na bino vraiment. Mayele, mayele, mayele. Donc okima ngai boya vraiment, bobenga parce que saison yango oyo esengaka ke bobimela biso na kati ya actualité et osala vraiment bien soki boza wana vraiment. Un grand merci à tout le monde. Tokutani bongo mpona mbala nsima. Merci beaucoup.